Sebele Mobobo. Yoka bien. Papopi toujours Rumba Love. L'acteur principal arrive. Nakangaki miso. Bango bakanisi nga alali. Nga alali te. Lisolo ya mbala yo boni ekumbi ngambo ngambo yango ekumisi ngai nasambwe yo moko yaki nzinga nzinga neti ya masanga tozobengana ye sakokotikitiba eza na kati ya ver enalela ye mambo masiya ye Papi Onoya, yoka traitement ya médecin de l'âme. Banilela, foti nyonso ekomi yanga. Nayoki tata lukanga batianga mbeli. Il paraît bazwaki bafoto balakisi yango na moto tu ezali kuka kwekoi na mato ya mambo masia ye nde kolo masolo oyo avi na ngai ya love d'amour ya love c'est mon seul gardien d'amour bibi oyo oyoki ezalaki histoire apasa na ngai oyo oyoki ezalaki balavali yoto ancien démon nini okomi osala ngai komi odesole Nonkolando Mechuri, King Tequila. Lisolo baninga boyokeli solo ya ancien démon tangotango na balabala mpuya peshi kolo lelo yakangi te kolo na ye amoni mpe kakanga mo. Bienvenue Yanga. Matie madiam nakoki te ete wa mobalingi batya trendinio na kati ya bolingo nga na yo. Honorable. Félicien esangaka kadivimbile Charlie Prince. Emanialeli. Yokolonga ekosilaka te Olga Salengi yokomi osalaka lokola moto oyo alingi neti Emani. Vraimen nakoboma moto nakocuba mbeli mpo na bolingo nanga vraimen nakoboma moto nakocuba mbeli mpona kombonga tala te. Ya Bidie Moubengai. Serge Kobos Mafone, des arts des affaires. Alinga tokoyoka te kotuna kutu te kondima te maloba na bango kondima te mambo. Kondima te, tuna Emanidola. Cette production, une longueur d'avance. Son Excellence Elo Matson Mampouya. Mama nzinzi kotinga na ver kidiba ye nasutuki na monokwe babangi bebiselinga journée. Arlette Mvwama. Akoboyanga mambo vanda kanisa nakala maloba nde trompe olobisa motema yango ekoboya bashoke yango nasengi deja pitie mambo nasengi nanga pitie mambo pitie pitie. Vincent Van Dijk. Masia. Pardon, pitié, pitié. Mama ye bakoselinga makambo mama encore plus de commentaire nana bongelela ngai princesse alima o ebabimaka te nana leliselinga bibi tani lela ye nalela mpo nini like mutambula mama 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 eh, mama eh, nzinzi katinga na kopo kidibai na sutuki na monokwe babangi bebitelinga journée afupa yanga mambo vanda kanisa nakana maloba nesangi olobisa motema tima mpepo ya bashoke yango nasengi deja pitie dudu nasengi nanga pitie luka o pitie Kofi Aina Richard. Motuli Delve Pro. Santima nanga ekoti boloko mpo na yo likolo ya likambo oyo nasali te. Pitu Jembo komi osilika. Claude Mayomona, Patrik Mubengai, naza moto mabe te, bokona ndenge de telle façon. Nasengi ya pardon, pardon ekoti sokotaniwa, tobongisa na malembe. Gigi Mafana, Papi Banza, Kudila Kwani, Pesa Masamba Nanga. Le maestro Doa Congo. Kems de Kima, le jeune patron. Le coach Willy Moucheni, Francis Lungeni Fik. Ancien démon. Et Masemo Samba Kitoko. Ale ancien démon, lukosomba mandoki. Oboma ngai, omona nde nalalai. Olioketaka liwa nanga na ralenti. Amour ya mambo ebomaka nga plus que poison. Ye. Pardon. Son Excellence, Monsieur Ahmed Bakayoko. Dimitri. Congo Vibration, site oyo vibre yango yambi unité d'élite vibration vibration. Bolanda yango po site oyo yango mte kokanga ba site mike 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 toujours, donc Congo Vibration. Autorité pour la Congo Vibration. Yango wana. Vibration.com. Fidèles amis téléspectateurs, chers internautes de www.congovibration.com, comme d'habitude, on se retrouve toujours sur À la découverte, votre émission préférée de Vanessa Bondelo, la diva de la presse. Donc je suis là, je suis avec mon invité, mais pour l'instant, nous allons pembeni, encore après. Juste pour vous annoncer, moi, message mon qui est babi, Mikolo, babi staff et Simba, na grand libulu manzenge, le marché central. Donc babi, so ok kuna pe ke no sentir bato nyonso bazali ba mouvement eza bien, nyonso to eza pe bien posé chaque vendredi na dimanche. Donc biso to se retrouver kuna, adresse yango na bike bo noter, deux cités administratives Bobigny, référence hôtel Capining et station essence BP au fait à droite. Donc dès que vous arrivez à droite, c'est bon déjà, bon, on s'est retrouvé, maman, dans staff, ils en ont posé. Donc comme je vous avais dit que non, je ne suis pas toute seule, je suis avec mon invité. Oyo kota to ya tout le monde, ils sont ensemble, hein, na À la découverte dans nos bengaye à avancer aya malgré to bandene déjà kuna, mais to to banda so awa. La diva. Oui. Papa Popi, ça va? Ouais, ça va bien, ma fille. Prenez place. Ata tomonani déjà kuna, mais moi mbote supe ya plateau esala bien taka Congo Vibration. Esala mwa bien. Boni santé? Santé, ouais, santé kaka ndenge omoni. Santé na biso akini kaka nde ezala. Mais oza na santé bato akini to nzela oyo oyaki déjà, osala déjà biso, oyebisi biso oyaki banda kala ya mpo nde mpe namoneli yo. Santé na bien biso. Soki ndenge mo change bamo ezala su kuna te, eh. Mpona mo ndenge biso mbeto oyaki esika moko poto na poto. Ya solo, ah, kasi mboka na biso etalaka. Mboka na biso, en tout cas na confirme mpe keno mboka na biso ya bien ezali mposo omoni bango boconfirme keno na mboka ya mabe eza te. Avant de commencer, nalinga toujours faut na remercier équipe technique na nga oyo ba oyo basimbaka mpe ya masolo, basalaka mpenza bien. Nanga mpe so nangi na banda, faut na banda toujours na au sommet. Eh, Izebele, Izebele Mobobo, Blaise Mobobo, donc babie moto asimbaka mpe masolo ya Congo Vibration. So otali mpe na Cameroun mpe mamo JC Mwanda, JC Mwanda, Ramsi ya Gaillard wana directeur, babi respect na directeur, hein? Francis Waiza, Francis Waiza, babi awa eza affaire moko ya bapro. Jensuka le courageux, Jensuka le courageux wana équipe technique nanga mobimba. Nanga toujours so na obanda, faut toujours na natangatanga toujours bakombo na bango mpo esala toujours bien. Nazongi sikoyo epa JDT. Boni mouvement? Mouvement eza bien, en tout cas natika ye bato tout bien. Bamusicien nyonso totiki bango. Bamusicien, baemani, badinara, baleluya, bastopira, bamario, basusu, donc Moyebi ke bakombo na bango kai mo moto otanga, me tomona bakombo na bango mpe na bamouvement ngo na mouvement mpenza te. Kai mo moto tookika ka ndenge otanga kombo a. Ouais, kasi ngam natangeli yo tuninga. Te, mais il faut tosanta mpe ke te oyo musicien mpenza ya JDT. Non, tu vois, il faut otikelaka bango temps, parce que musicien bayebaki na œuvre na ye. Musicien akodembelaka na nsima motu te. Se non, bon, basali œuvre. Na basali œuvre. Yo se moto opesa bango opportunité wana. Ouais, kasi album ya liboso bayembi kaka yango oyo nano ebimi te, mais na banza na nasili koti déjà, oyoki mwa bavocal déjà. Bavocal, mais baomonana te. Mais baomonana ntango disque ebima, ntango baobanda sikoyo mpenza promo ya disque nde obanda omona bango. Donc sikoyo tolwa nanu disque eza nano na studio na ebimi te. Voilà, baza na bango, bao bayebi bango, bayebi bango, bablaise ebele bayebi bango, mais ye oyo peut-être na omona bango te, mais odécouvrir bango avec le temps, avec, donc faut tika. Donc na baclip oyo tosali mpe, oyo osali mpe mbala. Nasali mikolo, bazali, parce que baparticipe, bakozalaka bafigurant te. Nga nabeti na musique ntanso na bato misusu, après natie bango kaka. Mais yo mpo nzo olingaka oyemba plus yo moko? Non, eza moni musique ya nzela molai. Baalbum eya ebele, baalbum nyonso ekoki kokanana te. Donc album mosusu bayoki oyembi yo moko, mosusu bayoki oyembi na ozocomprendre, mpo esalaka monotonie. Na musicien to obeta mpe ya côté, mwa featuring ka nde ezalaka, ata mso mpe, ata na vie na yo mpe. Bafeaturing kutu eyali, bato babanga te. Na vie na yo. Bavie bazala ebele. Vie na yo mpe, esika outa, oyeba. Oyeba place nga nauta bien. Te, oyo biso, oyo place outi avant les marquis, oyo oti esika outelaki. Mais nauta baplace ebele. Te, biso tobeta sikoyo lisolo ya Werrason na vie na. Oloba nde kombo. Te, ntango abi na vie, ocomprendre mbamo, ocomprendre mbamo. Solobi place nga nauta, nauta baplace ebele. Baplace ebele siwa, parce que Donc bato bayebi, baotala biso, bayebi diaki nauta côté mo boye, après nakomi na maison mère. Mais Rams ya Gaya apa yeba. Kasi Rams oyebaki. Bango tu bayebi na bango. Yo, mais faut rappeler bango juste, asignalaki, abosanaki. Moni. Te, faut orappeler bango esika mpe oyo outa kasi. Esika nga nauta, bato tu bayebi ke nga nauta na banda musique, carrière professionnelle na nga na banda yango na El Paris, Wenge El Paris. Voilà, nga mpena na se forger wana, nakoma mpena artiste ya Congo na Wenge El Paris. Tosala mambo ebele dans les temps. Bon, omoni kaka bamisusu baokola na bango lelo, nalobi bon, eza nango problème te, mais c'est après bango epa Werrason. Voilà. Epa Werrason évolue ndeni? En tout cas, trop bien, trop bien, et nana basouvenir ya bien ebele. Etalaka tobeta trop, tobeta bagrande salle oyo nyonso nabeta, presque nabeta ngo na maison mère, et tovoyagea trop, na bénéficia trop. Epa Werrason, oyebi ke yango wana babi plus, c'est comme si Werrason alingaki mpe mingi, aokoti lelo, azokonte kaka kofungela mpe banzela. Non, nayebi te so alingi nga trop bongo bato. Kasi mpo ntango aokonte bamosusu oyo balongwa, aokangia bo banzela, mais yo nzela azofungela baporte mpe mosusu ebele. Omonaki kote nini bafungelanga porte? Babi oyo babi na neti na Bralima, Werrason moto akoti wana na Bralima. Ah, nga nazala na contrat na Bralima te. Nga nazwa contrat na Bralima te. Nabetelaka Bralima, naza na bavie na nga, bazalaka na Bralima, babetisaka nga de temps en temps baconcert. Kasi Werrason moto asala okota nzela. Nayebi te, mais ayebisanga te ke. Ye moto asala, ye moto akosala, moto asali mpe abombi eyebana. Esalanga bien so eza bongo. Ah, c'est faut opesa ye ata mwa merci mokie. Nasepelaka na bato tout, place tout naleka, parce que esalaki, esalanga bien, nazalaka ingrat te, voilà. C'est bon, tobeta sikoyo lisolo. Gilles ete azali na Poto, awumeli na Poto. Après un moment owumeli vraiment, okeki. Ouais. Tobeta ngo ntango oke Kine na retour. So ntango oke Kine, eloko nini vraiment osala mpenza na Kine? Parce que ovandi ya longtemps, ovandi ya ba un an na ba 5 mois, donc ba un an na ba quelques mois vraiment. Ozwi vraiment temps ebele. Après, subitement okende Kine. Ntango oke Kine, okende vraiment précisément kosala nini? Non, nakendaki Kine parce que entreprise na nga ezalaka na Kine. Orchestre eza na Kine. Nga nazalaka résident. Ntango ovanda na un an wana, peut ogéraki yango mpenza bien kaka ndenge kaka na forme kaka? Yango bien, parce que batina azongi, nakuti ata monsieur mo alongwe te, monsieur mo adéplacé te. Donc namoni tout le monde bazali au grand complet. Donc ça veut dire que tofonctionnait bien. Mposo tofonctionnait bien te, nde na nga nakutaka musicien te. So ntango oke mpe akini, elo nini mpe obouge mpe na Kini oyo avec non basanti ke non, Gilles ete mpe azalaki mpe na Kini? Non, na Kini normalement nazali na programme na nga oyo nakendelaki Kini. Non, na Kin nakendaki normalement kosilisa studio, parce que fallait tobandela générique, parce que tobetaka générique moko, mais il y a longtemps. Tant tozali, tobandaki mpenza préparation ya acteur principal, tobimisaka mwa générique moko boye, mais ça date déjà, tu vois. Yango mo te fallait tobandela sous générique na mwa baretouche ya biloko mwa mike mike, oyika bacommande ya suka ndenge eyaka soki disque elingi obima. Et puis na tourne baclip na Kin na bamusicien oyo ozolobaki bamonanaka Bamonana te, te, po bamonana. Et puis nabeta mwa concert ya soirée Silikoti, lokwa yango nde ezalaki nzembo oyo toprésentaki nanu avant goût. Avant goût. Mpona bato Wana soko nzembo yango bacomprendre déjà. Oprésentaki avant goût. Donc nzembo wana, c'est comme si otrie na biso na banzembo nyonso kaka oyo ezalaki ya kitoko makasi, tobi te wana eza rara, eza misu neti neti kaka. Te, bato bayebi ke JDT quand même asalaka banzembo ya bien. C'est pas, ça date pas d'aujourd'hui, ana bo se JDT babiyoka trop rumba. Ben, muna moto aza na style na ye. Yo sinuka Azalaka rumba. na te, muna moto aza na point fort na ye, tu vois. Na mokili ezalaka bongo. Yango mona ota ota Facebook, omona moto mosusu atiaka face na ye oyo po ayebi Yebi face na ye moto wana nde yango nde. esimbaka. Voilà, donc muna moto aza na ye na nzoto nde momba momo atiaka kaka kote mo boye, po ayebi ke kote wana nde force ni ezalaka. Mais faut meka te moko mpe tous les deux so mpe Non, côté tobetaka na biso omeki, tu, mais mbala okutu so oyoki oyoki générique, nayebi te, okobina ti okwei na mabele. Wana mpe aseke Donc, voilà. ntango ebima nga, il faut nazwa mbama mpo fona bina mpe liboso ya caméra. Donc Jise tobeta Monda kutu moto balokola azwanga. pembe, bato babina yango kuna Kin danger, parce que omoni toa na deux monde, toa na monde ya Kin, to mpe na monde ya Poto. Omoni biloko mosusu esalama na Kin, mwa ata mosusu lelo nde ekomi moni lokwa internet ekomi na mwa vitesse trop. Lelo ekomi makambo ya Kin ekomi oyebana sikoyo na Oke mpe Kini ya pas longtemps, ozongi lisusu. Non, mais nakendaki parce que ape tozalaka na baengagement, tozalaka na makambo ya kosala, toza na barendez-vous administratif et tout. Donc eno mpo mambo ya musique, eno plus barendez-vous, hein. Nayaki plus na elobaki yango na Kini, nayaki plus nasala makambo na nga administratif et puis nasisa na boucle mpenza makambo album et puis nazonga na nga Kina. So album, tobeta mpe na lisolo album. Titre vraiment comme Acteur principal. Acteur Kaka principal. Ouais, acteur principal, acteur principal. So nani acteur na kati ya album acteur principal? Acteur principal eza banzembo nyonso nasali. So oyoki, donc eza yango nyonso déjà eza batitre phare, po naza na titre phare teke oyo nde titre phare. Donc tout Donc oyoki nyonso yango neti sili koti. Neti sili koti ya titre phare, ancien démon eza titre phare, couloir de la mort eza titre phare. Tozonga, tobanga na sili koti, titre na wana osili koti, obulai no nini, ozwi susu ancien démon, couloir de nini? De la mort. Couloir de la mort. Omemela biso nini, JDT? Naomemela bino bama ya sika. Otenga ekomobangisa ngai, senga mpe na okobina nzembo wana mpenza mpo na okika o couloir de la mort. Sindeso na bino na okotaka na couloir wana mbaa moko. Ozalaka no deya na couloir. Mais omo te omokotisanga siko mbangu mbangu, omokotisanga mbangu mbangu. Tout le monde, ntango abotami deya na maternité, akosi deya couloir. To wana biso, biso tout towana so na couloir, ezalaka temps na temps. Ye so moko rapele biso ngo lisusu. Te, na bosana so ovandi boye. Tout se voilà. Oke ose retrouve ata na marché central na grand libulu manzengele, bosani na couloir de la mort ezala. Omoni yango, bacombattant babima na Poto parce que bamonaki biso bacongolais tozala distrait trop, tose voiler face trop. Il faut ya moko toyeba baréalité na bavéritable makambo. Yo obanga couloir de la mort ndeni? Mais mikolo nyonso ta tolelaka bandeko na biso oyo bakendaka, toloba toujours: "Ah, nzela na biso nyonso," machin. Donc oyebi na okeya nzela na biso nyonso. Donc nga kutu ntango nayembi yango, ça n'a rien à voir. Ntango oyoka nzembo wana, ça n'a rien à voir na makambo tosola. Sikoyo omoni sikoyo yango naotinda bato basomba album ntango ebima. Stratégie ya commerce. Te, ezali inspiration. Omoni nga nalobi couloir de la mort, bato baide na bango ekende mbala moko na la mort. Mais ntango ayoka sikoyo contenu ya chant, acomprendre sikoyo place ngai nakomisi na couloir de la mort. Mais expliquer bon bayeba. Baosi bamoni ekobota so moto mosu aboti inspiration na kati inspiration. Yo oyebi mama nde ezala. Ya solo wana. Naoloba su te, mpo naloba trop, nayoka mpe su mwa badimi dimi ebima. Donc loba trop, badimi dimi. Si, parce que nga na kodéveloppe sujet mo, mutu moko boye adéveloppe yango su plus plus. Voilà, bayoka kaka couloir de la mort, bodéveloppe yango kaka ndenge na yo, ndenge yo elingeli. Mais ndenge nga nayebeli oyo na ndenge nga nayembeli, boyoka yango kaka na disque. Sikoyo lisolo ya artère principale oyembi na banani? Parce que babi JT azwaka plus ka ye moko, nde ata baninga abenga ata yo te, bamaster yango oyo mpe tant tolongwe, tolongwe na maison mère, tokenda kosala ata mwa mouvement Les Marquis, tobeta ata na bango. Kasi omoi teke ezonga suka ya disque Les Marquis tobetaki. Te, wana sikoyo wana eza sikoyo na ndenge ya yo moko. Nalobi te, ngai alinga napesa bato biloko. Bato oyo oyemba na bango te kasi. Kasi ngai sikoyo nayembi na bato moko, nayemba na bango jamais na bango. Bango nde nayembi na, eza mpe kaka mwa secret, mais na obimisa moko oyo esi eyebani, eza kaka nayembi na sœur na biso Claudia Bakisa ya Londres. Tobeti ne featuring moko, rumba moko, meilleure chanson de l'année, kombo nango Condamné. Yo mo déjà ovotant meilleure chanson de l'année? Ah. Avant bato bavote? Nga mo mozalisi ya makambo na ngai, nayebi. Nzambe ayebaka. Seke oyoki yoki bamusique ya bato ebele ebele babimisi, ocomprend ke non, oyo obimisa wana eleki yango. Boyoka te, balobaka Nzambe aka roulage, ye moko atelemisa te. Nga sikoyo Nzambe ya baœuvre na ngai. Dotan nalobi. Anasokobi Nzambe ya bamusicien. Yo moto ya polémique. Ngai naza Nzambe ya baœuvre na ngai, donc nayebi so nalobi noke meilleure chanson de l'année. Donc eleki banzembo nyonso to oyo ebima. Bongo nalobi na ngai, bino nde bojuge. Po obidaki meilleure chanson de l'année. Bon, naloba ni meilleur featuring de l'année mpona bongisaka. En tout cas, vraiment, namoni ke eye s'est passé déjà bien. Biso na biso awa na JDT, tobeta sikoyo plus masolo ya album yango. Eyo s'est passé nde nini? Ebima na quand? Bato bayeba. Ebima quand? Bon, omoni, omoni lelo, pour dire vrai, tokóma na mwa problème par rapport ya musique ndenge ekomi lelo, par rapport à bapiraterie. Lelo baproducteur ebele bana faillite, faut qu'on se le dise, hein, parce que bateka su. Nga naza na, oui, eza chance, eza chance, parce que c'est pas donné à tout le monde. Batalentueux baza ebele, bato mpe bayembaka danse baza ebele, basalaka mpe musique ya bien, mais omoi ata mosu aza na producteur te, parce que producteur yango mpe aza na bamoyen oyo akozwa mpe baartiste 10 mbala moko te, tu vois. Mais baartiste mosusu baza na bango ya bien mpe, mais bazosome mpo lelo ekóma mpasi, parce que baorécupérer mpe na mbongo te. Piraterie lelo to ekóma nango kaka sur internet. So, solution nini oyo bino botrouve, bino nyonso? Solution, bamusicien mpona bapiraterie oyo baopirate babilo na bino? En tout cas, so edépendaki kaka na biso, tokoka kozwa solution, mais lokola biso moko tozomaîtrise nano système yango te, eza mpasi mpona tozwa. Dépendre neti na banani? Ezodépendre nanu, non, biso tose plaindre, tose plaindre kaka na technologie oyo eza avancé lelo. Eza bien mpona bamisusu, mais eza mpe mabe mpona bato misusu. Eza na eza avantage bato misusu, mpona biso ekomi na désavantage, parce que tozoteka su te. Mais toza na posa ya technologie yango lelo mpona makambo ebele, bacommunication, baconnaissance. Mais sikoyo fo toluka biso na baproducteur na bato tu bana milieu ya musique, toluka ndenge nini tokotekela su musique mpo toyeba soki kozwa baproducteur, sinon te ozalaka mpasi. Outi kosigner contrat na Serge Kaimba il y a pas longtemps. Tokota ngo na nsima, mais tobeta non plus dima solo, tosola non plus. On a plus constaté que musique na biso eyaki plus élevé na Afrique, mais tozala mpenza plus na baproducteur mingi te. C'est dit à quoi? Bino bamusicien moto bosola bien te na baproducteur na bino ou bien? Bon, omoni, pour dire vrai, banda kala mpe na Congo awa ya biso, baproducteur mpe ya makasi makasi mpenza bazala mpe mingi mpenza te. Nga nalobaka nanga vérité. Loba, papa. Voilà, donc baproducteur mpa makasi makasi bazalaka na bango te. So otali bamusique ebele oyo ebima na Congo, omona kaka ke omona Zaiko esalaka succès ebele, mais omonaka baza produire wana monsieur Simon, ocomprendre? Omona sere na biso abeti Masikini, producteur na ye aza toujours via Quesson, aza étranger, tu vois. Bafrère na biso mosusu babima, omona baivoirien. Biso mo maison mère tozalaki na jupes, ozo comprendre? Donc banda kala musique na biso erenia nango, mais na baproducteur kaka ya bacongolais te, eya baproducteur ya par-ci par-là, mpo ezali na rentabilité. Lelo sikoyo, par rapport ya technologie avancée, bambongo ya su te, baproducteur wana bapena su na bamoyen oyo bazalaka nango wana te. C'est par rapport à ça. Mais biso moko na mboka na biso, tozali mpena na baproducteur moko mpena te ke tokoloba ya makasi makasi ke tosoya na bango bien te. Te, eza kaka par rapport à technologie, moi je pense. Osali orchestre, opesi yango nkombo Les Marquis. Les Marquis, obakisa elo mosusu wana nsima? Les Marquis. Nkombo orchestre na yo. Les Marquis ezalaka Les Marquis. Nga mpe na idée nayaka nango oyo nga na imaginaka, ezalaka Les Marquis. Ntango bosangana na bamasi, obe ntango otikala yo moko, idée? Te, idée, ntango na banda yango, na banda yango na Maison Mère. Tozalaka na Maison Mère ntango na banda idée oyo ya Les Marquis. Parce que bosala programme? Nga te, te, même pas, tosala même pas mpe programme. Tolongwa, toyokana na biso na motu te, tolongwa. Ngai nde na vivaka, na vivaka toujours na plan B. Donc nde tovivre bona toujours na plan B, po plan B fe ezala. Donc nayebaki ke nautaka déjà na banda musique na na Maison Mère te. Naye so nauta avant kutu El Paris yango mpe, nauta na ba IBG, na babandal, bakote moko boye, baici ça va, baorchestre nanga quartier. Après, ntango naye Poto, nabeti na El Paris. Ntango na bandi carrière professionnelle nanga après El Paris, nakoti Maison Mère. Donc il fallait mpe nasala et après Maison Mère, parce que Maison Mère eza orchestre nanga te, na kos'éterniser kuna te. Donc plan B na nga ezalaki Les Marquis. Ezalaki na inspiration na nga. Mais ntango oyo esalaki, tokutani na bana mai, coïncidence wana, parce que babiso balongola biso, fo toloba, balongola biso. Balongola bino kolongola? Balongola biso, we biso olongwa te, me balongola. Bosalaka nini mpo balongola bino? Non, eza nango. Rare omonake no musicien, chef d'orchestre mo alongola bamusicien na ye mpe, bamusicien mo bayembaka bien, oyo mpe ya mokili mpe ndima. Non, mais parce que mosala na mosala ezalaka, ekokasa te. Bato nyonso barevoka bango na misala, eza parce que bazalaka na batalent te. Se bosaka eloko moko batia bino pembeni? Non, eza kaka ke eza ezalaki nango simple. Kani na bana loba vérité. Ezali nango alinga mingi oloba vérité. Eza na eloko moko simple ke toyaki voyage moko na Londres. Mais omoni, biso na bavoyage toprofitaka ndenge tournée ali, ndenge oleka, ndenge bokotela, nde bobetela bani. Mais tournée wana sikoyo, tellement tokɔtaki yango na suka, tozwaki na biso visa molai ya 6 mois en fait. Mais nayebi te manœuvre nini esalama mpo toyaka na suka ya visa. Ntango tokoti wana sikoyo, totikali kaka na un mois ya pamba. Alors makambo biso nde toza bato, to baparent, toala bandeko oyo bakontaka na biso et tout. Ntango sikoyo tournée esili, biso babesoin na biso na esilaki mpenza te. Bon, ngai natikalaki nanga parce que j'étais malade et tout, il fallait se soigner. Nazalaki accidenté, nazalaki paralysé, nazalaki hospitalisé, tu vois. Donc il fallait na se rétablir nano na santé, nakozonga kini na babeki te. Baninga mosusu batikali na baraison na bango, ifai basisa baniongo, bavoiture na bango, bakota na bamai, po toza na babesoin, toza bato, tu vois. Donc malgré maladie no oyo, abengani bino kaka? Mais bon, lokola bapesaki ultimatum moko, d'ici date boye il faut toya na Congo, et d'ici date wana, lokola toyaki te par rapport ya baraison multiple oyo napesi yango, monaki bon, après balongolaki biso. Donc mpo na ye wera, omonaki biso bonge bokima? Non, bon, combien de poto toya oyo tokimaka te? Kaka toya okimaka na Ebongo ekipaka wana ekipaka te. Koya biso yaki 10e, 11e, okimi. Bongo sikoyo ezebe mobobo. Mais nalobi, batango sikoyo bakimaka poto na poto yango, bazonga na bango soki sasango kasi. Te, bonge na bokima mpo bonge boyeba na position eza ndeni. Te, moi toya poto mbala mondi kutu nde toyaka poto wana, bato lokola baFerre azali déjà na carte na résident, aza oya ni. Ntango awera abengani bino, bozali misato. Ntango awera abengani yo, mama obengi bamasa te, boyamba mo tosala, to affronter vie, tosala mamo ya biso, Les Marquis de Maison. Na bulu wana te, lokola balongola biso sikoyo mbala moko. Mama obengi bamasa. Mais mosala mosusu toyebi, tosala. Ngai nasala cop kala, ntango navaa na poto na ndenge na ngai kala, nasala bacop na ndenge na ngai. Mais bana nakóma na makambo oyo, nasalaka ka musique. Donc na bamasa na biso, tosalaka ka musique. Donc ntango balongoli biso, oyo balongolaki biso ti balongolaki biso ensemble. Bakombo bamasa? Bamasa oyo tosali na bango, Les Marquis. Kasi Kalongi na Gola. Ah, Kalonji, Kalonji. Kalonji na. Faut t'en kombo le monsieur, monsieur, monsieur Kalonji. Kombo ya musique. Eh, kombo ne bela monsieur Kalonji. Monsieur Kalonji. C'est nga faut pesa kombo na oh ya normal comme ça. Na kombo na ngai monsieur Mulopo. Ça va, monsieur Mulopo, monsieur Kalonji, na monsieur Gola. Na monsieur Gola. Donc monsieur Kalonji, nabi que pibi ba comprendre Bill Clinton. Voilà, to continuer. Oui, ba ina otungisa. C'est bon, ils vont tant oh. Kasi na biso ba kombo na bango ti ba kombo na bango penda yango. Ba kombo na bango. Bana bango ezalaka kingandi Kalonji. C'est na monde ya musique, bo te na monde ya famille bo normal bozali yango tanga epis Kalonji. Dans le monde ya musique esimba lisusu te. Non, tokabwana biso na ndenge bien, on se parle, voilà, on ovandi mpe aboye te Bill Clinton. Ouais, tomonana kutu toliaka basupu ata ebiki so okoso ebiki oregrete ebiki oseka makasi mais il faut loba vérité so esimba tobikaki te esimba lisusu te bino nde bolingaka esimba omoni bino nde bino bachroniqueuse na bachroniqueur bobomi su musique biso tolinga nde tosangisa te bolinga nde bokabola biso po olingi kaka otanga kombo na ye mpona oraisonnaka ye mais c'est Kalonji amonaki no oraisonnaka kasi nalobi kuna kombo na famille moi teke na ça veut dire que eleki kuna kombo na ya scène après obengi bango boya non après donc tokuta tokomi na biso déjà bato babengana biso déjà. Ah, basi bokota su na ndako te. Bakangi bino pale bosani bolukaka moko mwa ata mwa tante moko bosala atanda mwa mbula eleka bolala ti. Mama oyo obike te nga mpe nazali na idée na ngai. Te, idée na ngai ezalaka nango déjà connu, naza koloba ngo ngai nabombaka na ngai te kaka nde naloba vérité. Ayeba ida ba idée no bandaka. Yango nalobi olezalaki te obelaki te na longwe. Te te te. Yalingaki sikoyo abelaki no na longwe na bengani. Nakokaki kokufa na maison mère te po eza orchestre na nga te. Voilà, tu vois, na kokufa na maison mère te, nayebi déjà ki après maison mère le marquis ezala. Naoloba ngo ouvertement, nazosala secret te, nazoboma mutu te, nazosala complicité te. Tose retrouve tant tose retrouve wana nde tosalela idée wana déjà oyo ngai naza koprophétise. Mais ngai non, omoni na musique, musique ya politique te. Temona makambo nyonso ifoka mutu moko azalaka likolo, mosu azala ezalaka te fo tosala boye. Mutu na mutu fa yeba jouer rôle na ye. Nous sommes des grands garçons, ocomprendre? Tobeti trop, totamboli trop. Muna mutu ayebi ojouer. So yo ozokipe na mama mbongo, ngai na osokipe na mama bacontrat, ye ozokipe na makambo mosusu mabe eza ajouer rôle na ye. Et puis voilà, ngai azali na barôle ebele, mais toleka parce que déjà ça fait 10 ans passé. Ngai aza na makambo na osala, voilà. Donc bato baozela déjà fo nalobaloba bango mpo bazosilika déjà. Obeta masolo ntina kati. Bayebi na bango déjà, on s'est passé. Monsieur Gola, c'est bon, asala vie na ye kitoko. Monsieur Kalonji asala vie na ye kitoko. Pa Popi asala vie na ye. Popi osala vie na ye mpe kitoko. Kaka ndenge bino bomoni yango abike. Donc monsieur Gola na monsieur Kalonji. Donc voilà, eza nango bapassé, eza tobeta yango kaka vite fait, mais to na actualité. Actualité. Top. Oza na bafan presque partout, ogéraka bango ndenge nini? Wana géraka bango, na géraka bango comme je peux. Toko gérer bango nyonso en même temps te parce que moni yango moni tozalaka mpe na mwa problème mpo baza ebele partout dans le monde. Ogérer bango comme tu peux. Toza na bato mosusu baassistant mpe, tu vois, ntango mosusu baleki pa mwa mutu na yo banini, mais bon, togéraka bango ka nde tokoka ogérer, mais tokogérer tout te mpo Nzambe koye mo mokili na biso. Babi yo mwa difficulté ogérer bafani eza mwa mingi parce que yo babi j était fier makasi. Même pas, même pas ya na fierté. Nalinga nde kozala mowumbu ya succès te mpo bato mosusu bakóma bawumbu ya succès. Donc aviva su mpo na ye te, mais akoma ovivre kaka mpo na succès. Donc so alamuki na ntongo fo abule kaka nini ya kosalela succès, mais mpo na ye moto asu bana na ye amonaka bango su te, famille na ye amonaka bango su te, akoma kosalela nde kaka succès, akoma mowumbu ya succès. Nga sikoyo nalinga eloko wana te. Nga na utilisaka succès so na besoin ya succès. So na besoin nango te, nazonga mutu normal, napemi na ngai na parce que naza mutu na machine te, naza mutu. Donc nakozwa ata na ngai ya kimutu, bana na ngai mpe fo nasolaka na bango, nasolaka na bango na kijidi te te, nasolaka bango taki papa na mwana. Fo na comprendre ye, na philosophe ye, na faire comprendre ye makambo oyo ntanso ya nango besoin. Mais so nakóma mowumbu ya succès, nazwa ntango osola makambo yango ndeni, tu vois, c'est ça. Mais eza te ke Trop fier te. Eyaki eloko na eloko, meme Nzambe asala mokili na ba periode nango. Toa na, na, to, toa na periode ya préhistoire eyali, histoire avant Jésus-Christ eyali, histoire après Jésus-Christ eyali, et apocalypse pe balobaki ezala. Tu vois? Donc Nzambe asala mokili na ba periode. Okozala kaka te tout le temps kaka, eh, non, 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 ngai viva bongo te. Donc, sikoyo oyebisa biso ndenge bosala ba groupe, comment bozalaka na ba musicien na bino, basignaka ba contrat ou bien ezalaka ke te yaka oyemba neti mpe nde ezalaki na maison mais boya oyemba po to babengani bino bayesi bino bokende mpe bango bokemba moko, bosignaka ba contrat ke non te, faut signer contrat pour 3 ans, pour 5 ans? Omoni, toswa na lingala, ça veut dire moto akokosa aza te. Ah, toloba makambo oyo bato bayebaka na bango, eya nango bacontrat te, parce que mosala nyonso, ata awa na Poto, ntango tokenda koluka mosala, basengaka biso CV. Ozo comprendre? Oui. Basengaka biso CV. Alors bato mosusu bayaka mosala en tant que apprenti, na l'ère ya apprentissage. Donc ntango oza na CV te, bana ebele lelo babetaka musique, bautaka bapalais, aleka même pas na chorale, mais mpo azalaka na voix moko boye epesaka bien, aye koyemba, tu vois. Mais attends, contrat yango bakopesa ye nanu ndenge nini? Parce que aza nanu na temps moko ya apprentissage. Banini kozala baprime ezalaka parce que baa bato, mais contrat oyo ya avec le temps, soki tomoni ke akomi mpena utile na société, oui. Po bato mosusu mpe bayaka na bango, mais banda ya Donc osali mpe 5 ans na Mais il faut asigné na kaka contrat te. Mosala oyo, mosala eza mosala, mosala eza, tobanaliza mosala te. Mosala eza mosala partout, mosala eza mosala. Donc soki osala yango, soit il faut toengageaka nde sikoyo bana oyo batangi na baina, parce que bango batangi yango, baza na babrevet nango. Donc so aye, aotangela na solfège, aobetela musique. Po biso tobeta musique mo toyokoli na bachoral, po tolekileki mwa bachoral bani bani, mais bango batangi yango ya chiki. Soki bato ya bongo, oui, na osigner contrat direct. Donc oyo atangi yango te? Oyo atangi yango te, faut aleka nano na apprentissage. Il faut azala nanu apprenti, azwi temps na ye, ntango aoforge bien, après totalemaka mosusu. Ezalaka bongo, échange te. Il y a combien de temps d'abord signé contrat na Serge Kayembe? Il y a pas longtemps, quand on a son Kinawa, ça fait même pas un mois quoi. Ça, donc ça fait un, donc c'est ça, un mois c'est juste. Ye moto ayaki vers yo to moto akende vers ye? Serge Kayembe aza déjà motu moko nayebi banda kala, avant koma député, avant bongo azali na musicien kaka, mais banda El Paris kala, toyebani déjà kala. Donc aza ni mutu na nga déjà, toalo développer nde toyebaki ke un jour totravaille ensemble. Kaka Nzambe nde akutisanisaka bato, boyebi lobi nango te. Mais toyebana na biso banda kala. Moto moto ayaki vers l'autre azalaki te, kaka tokutanaki déjà. Projet tozala nango na molifa, tosala na Moleki Nzela. Alors série ya Moleki Nzela, ye akomaki député, akomaki na bamakambo na ye mosusu, esengaki nga mpe nazwa producteur mosusu. Mais bon, ntango mandat na ye esilaki, toyosolola yango susu ke bon, acteur principal, et voilà. Donc acteur principal, tobeta mpe, tozonga su masolo ya acteur principal, mpo bango, mpo yango nde moto eza vraiment na actualité mpo na Congo Vibration. Babi Congo Vibration, babi site ya bien eyo respecte banorme nyonso to Congo Vibration. Nayebi ke bafani nyonso to balanda Congo Vibration, balingaka mpe ya Congo Vibration, baza vraiment ya osepela lokwa ba Chancine Mapendo, Falonte Santiago, Dudu Masiala. Babi Congo Vibration, Venise Kashita, ah? Babi ye moko, ye moko, ye moko, ah? Hervé Jean-Luc Pembo, Hervé Jean-Luc Pembo, Tis Mwamba. Congo Vibration yango, babi tokovibre ntina suka mpe loo tokovibre se JDT ntina suka. JDT, nalinga mpe mimi mwa na émission mwa koyemba ata mwa moke. Nangi soki oyembelaka nzembo moko oyo ntango ozalaka na Maison Mère. Na Maison Mère? Ben oui, bafani balingi kaka yango. Ezalaka so ndenge mobembo, tala ndenge nakei koluka la vie, mobembo natiki yanga bolingo na palais, nabeleli yo, yo moto mesana kokabolaka bolingo ya bato, nabeleli yo, oh, oh, oh. Ezalaki nini? Nabosani yango kala. Nzembo soki ezalaki nango nzembo nango te, bapesaki oka kopesa mpo soki ayaki ya yo, olingaki toujours ogarde yango ke un jour oyemba yango ata na Omoni, nakomi trop mikolo, donc naa trop na makambo ya mikolo quoi. Mambo ya kala. Eza nango, eza nango. Babi babi babwaka mambo ya kala. Nabwaki te, nabwaki te, mais omoni, tellement na nazotravaille biloko ya mikolo, donc ya motu te, ya motu sikoyo emesani trop na biloko ya bikolo. Un jour oraisonna pe te ke no banzembo mosusu oyemba? Banzembo nanga kala, nabeta yango kuna baconcert. Donc so nazongi répétition déjà, kaka ntango naoyoka guitare nango, ezongisi. Eza nango, mais soki omoni na yo obetela oyo yango mwana asangisi na eloko moko boye ya sika, donc parce que te oyiba yo oya commissionnaire ya bato nde. Te, nga aza ya Congo Vibration, nga ya Congo Vibration. Babi awa faut to découvrir. Ah, oyo oza na émission ya la découverte, babi faut to découvrir mambo ya sika ebele. Kasi bazela disque, comme ça badécouvrir na motu na kati ya disque. Combien de titres? Eza, nasali plusieurs titres, mais toko Trois mpe eza plusieurs. Ah, trois mpe, mais nasali plus de 10, mais to choisir 10 titres, mais nasali yango mwa ba 14. Ba 14 mosusu obomba yango. Na obomba yango mpona Poetic Lover. Wana album oyo ya Poetic. Wana yati ba 2000 combien to? Eza nango, omoni, makambo na oyebisa oyo ya motu ya trop. Moni bato balingaka album ife ebima, mais baalbum faut bayebaki bamusicien baose retrouver te na baalbum oyo baobimisa, parce que bamusicien ebele lelo baobimisa bambongo na bango ya poche, baokota bastudio. Bamusicien ebele ebele, omona, omwana ata ngai mo avant na signé na Serge Kayembe. Biso banda okoka te se yango ngai omonaki te na ovanda na poto, natika mambo ya musique. Te, même pas. Po bike bamasa no mpe ebele oyo bande na bango. Omoni, omoni. Baokende. Te, moto akenda place moko te. Musique, omoni, musique, nga bana nazali na classe, nayoka na nga Papa Wemba yemba. Bana naoke classe ti lelo nakola bo, Papa Wemba yembaka. Omoni nzela ngo nde ya molaye, donc soki okimi no mbangu, okwea na yo et puis olimwa na yo. Nga nazala na souci nango te. Bakima mbangu wana. Te, muna moto asala vie na ye. Au fait, nga vie ya bato etalaka nango kunga te, donc sala vie no na ko na yo. Nga na nanga pa popi na osala mpe vie nanga na ko nanga. Donc osali 14, ozalaki oda na 14 mpo ani otieka, otieka ezalaka 14 te mpo baninga bakokoma ntina ba 20. Nga nasalaka neti bato te, nakosala neti bango te. Donc bango bazalaki bule na bango, nga mpe bule na nga. Mabe emo mpe kolandana mpe esalaka mpe. Te, mabe makasi, mabe kolanda na ya mabe. Omoni, Nzambe asala na empreinte na ye mpona mona moto aza na marque na ye. Asala mona na marque ne, donc il faut osalela marque na yo, kosalela marque ya motu te. Mpo so toke toketya baempreinte digitale ya yo, ebima ata tobotama famille moko, ya yo eza ya yo, yango eza yanga. Donc elinga oloba déjà ke mona moto aza na marque na ye, faut asalela. Kolanda bato te mpo obeta libanda. Obeta libanda, donc omela pema. Parce que eza marque oyo osalela ya yo te, ya marque na yo te, yo osalela marque ya Rams. Siko après quatre titres wana, obimisa prochain album yango ezala quand? Wana osali combien de temps oyo banda obimisa so album? Nasali plus de 7 ans nabimisa album te. Nasali 7 ans en fait nabimisa album te, mais c'est rare omona artiste mo asala 7 ans abimisa album te, mais aza kaka na actualité. So atie libaya, bato base déplaça, bayaka. Donc voilà. So soki obimisi album oyo, prochain album to wana tozela sikoyo bacombien? Faut tobakisa ata ba Non, tala ndenge tosola na producteur, nayebisi yo bamakambo oyo eza mingimingi, ndenge nini tozongisa bambongo oyo. Eza business. Osoli mpe bien te na ye mo te, okoki ostopper. Bino bamisi bobandaka bien, bosukaka mabe. À part koyemba, à part sentiment, eza business. Tolukaka mpe mbongo na makambo oyo. Ntango obimisi mbongo na yo, investir eza investissement. Bosoki obimisi mbongo no kaka mpo obwaka, mpo kaka bato bayokana wana nzembo, babina yango babar na bango boye, ozongisa eloko te te. Moi kobwa kowumela wana nyonso eza bacalcul. Nini nini tokosala? Moi lelo baCD na Congo, na dernièrement ntango nakendaki, bakomoteka wana ba 1000 francs congolais. Eza mawa mpo ani? Mpo kaka bacasser piraterie. C'est vrai, bakocasser piraterie, mais na oyo tobimisaki, tokoti nini mpo kaka tocasser piraterie? Donc towana komba moko eza. Eza primordial, faut tolobela yango. Contrat ya combien? Tosigné contrat ya 3 ans renouvelable, nde masolo eleka. Soki donc soki osoli bien, boko renouveler. Soki contrat ezalaka deux parties, ezalaka partie moko te. Donc ezalaka tous les deux parties. So bosoli bien, bocontinue. So mpe bosoli bien te, bokabwani. Kani libala ezalaka motu moko te, ezalaka deux bato. Donc wa message ekomi, nayebi nakomisa message epa na ye moko to na bato nyonso nde kaka tokolabora boye. Soki ye kuna soki te wana, oluka sous producteur mosusu, bakomi mpe sous pasi. Donc il faut solaka bien. Ye mpe faut sola bien na Congo Vibration. Mote so osoli mabe, omonaka lobi tokomona mpe o asali générique na ye, ezalaka boye. Tenga asola da na Congo Vibration, baza ya oyeba. Ezalaka boye. Donc ya na Chibaka. Omoni, donc faut bosola bien ndenge ape biso faut tosola bien deyaka ndemo. Biso tosola déjà bien, babi Congo. C'est bon, nga na kosepela bosola bien, mais naboyi générique epaka bango mikolo. Te, lokwa yo boyi na respecter décision, lokwa boyi eza mpe ka bon. Congo Vibration, babi tozo continuer toujours, babi la suite continue. Toza tosika, toza so na temps mingi te, mais tobakisa ata mwa ya mokie, mwa baquestion sukaka ndenge ezalaka. Babi Congo Vibration, babi Faustin Kwamadio, Faustin Kwamadio ye mo Blaise Mobobo abengaka ye Mvwama. Donc veut dire que Congo Vibration à la découverte, donc toko continuer toujours. Yebisa biso non. Déjà bo question na otuna yo ezozwa part ya tous les musiciens. Eh, na ndeni? Yo soki moto oreprésente bango na minute yo. Nayebi mitema na bango te. Est-ce est ce bofanda mpenza, bosala no réunion? Réunion, bato basala yango bayali neti bamembre oyo baza na Sokoda. Ntango bakutana, basalaka baréunion, bakutana, oui. So masolonga Sokoda ekóma no na niveau nini? En tout cas, bato bakendaka baréunion Sokoda nde bakoexpliquer oyo. Ngai na nakenda réunion, nakendaka ouverture. Ntango basala ouverture ya Sokoda, oyo nazalaka mpona koprésenter ke bureau ya Sokoda ekomi awa, banini, nakenda. Mais naza na membre ya Sokoda te. De makambo elekaka mpena na Sokoda na kati, nayebi yango te, natala yango kaka na TV. Mais pourquoi okomi na membre te? Parce que c'est pour Mais parce que déjà banda ebanda, eza na batrouble, eza na batrouble. Lelo président oyo, lobi président oyo, lobi bamosusu baswani. Voilà, eza nanu vraiment, mpo na ngai, eza nanu vraiment stable te, pour dire vrai. Est ce que bino vraiment bamusicien bovanda mpe ke un jour boraisonne ke non, bobimisa ata député moko boye oyo abanda kolobela bino, oyo abanda kodéfendre bino na parlement? Na question ezo tous les musiciens, mais yo moto oreprésente bango. Bamusicien mosusu banga mposa bakoma. D'ailleurs toza na ministre na biso ya culture. Ministre. Toza na biso ministre na biso ya culture oyo fo asokipaka na makambo na biso. Aza ministre ya culture. Soki baninga mosusu neti bamusicien mosusu namona bayi bakoma badéputé wana, mpe bakoma badéputé, balobela. Wana ezali mosusu mpona bien na bango moko, eyaki botie mutu mo boye keno oyo eza mpe keno mpo abanda kodéfendre, kolobela bino bamusicien. Toza na pouvoir, toza na pouvoir wana te, mpo député bafutaka ye na peuple. Mais oui, boza tant que peuple alandaka bino, peuple mpe akovote, peuple amoni ke non te, Gilles non, asololaka bien. Peuple yango aza zoba, donc lokwa alandaka na mabina. Ebele baza mpe na baparlement wana, bakoma ntina suka te kona baétude. Ezalaka te. Non, non, ebele baza. Mais yango nalobi, mokili na biso ezotambola na bulu yeke ere mo, parce que n'importe quoi mpe eza trop, neti kaka basentiment. Tokosalela sentiment te. Oza musique, sala musique. Musique esali nini? Johnny Hallyday aza motu monene te na France awa? Est ce que aza kaka député to akoma ministre? Johnny Hallyday aza ministre te. Est ce que Flora Pani aza député? Aza député te, mais aza grand mutu na kati ya France awa. Johnny Hallyday, c'est un grand monsieur koleka ko baministre ebele na mboka oyo. Johnny Hallyday, ozo comprendre? Oza musicien, sala musique. Oza ministre, zala ministre. Na moto ana mosala, esala yango nde bien, mboka etambola. So biso tu L'état congolais asalelaka bino neti nini, bino baartiste? Yango nalobi, toza na ministère na biso momba ya culture oyo efo ezwa makambo na biso en charge, esalama ndenge makambo nyonso. Déjà banda kosala. Tomona nanu. Non, bomona te, donc eloko esalama te. Tomona nanu mpenza. Kasi yango question nayeke, loko bomona te, so bokoya kozwa ata boluki ata musicien te, ata député moko aza uniquement mpo alobelaka ata bino. Badéputé nakopesa neti honorable Zacle, avant koma député, aza kolobela musique. Aza kolobela musique. Est-ce que banda akoma banda akoma akoma na député, est-ce que aza lobela makambo na biso bamusiciens? Nayebi te, mpo nalandaka mpe banini nyonso te. Voilà, donc ça veut dire que makambo wana eza makambo mosusu. Biso bayaka na ministère ya culture nde fa kipa makambo na biso na ndenge ya bien, mpo culture eza primordial na mboka na biso. Voilà. Normalement ke tokomi okoma presque na suka émission na biso. Nazongisele parole ka ndenge ezalaka toujours, mwa mot de la fin mpe aloba plus na bafans na yo balingaka ye. Ya nga mpe naloba mpe mingimingi na baoyo balingaka Congo Vibration à la découverte, Patrick Kabeya, Alex Kande, Alex Kande babi député oyo asimbi Ngaliema. Ye mpe moto azala député na Ngaliema. Nga mpe nakoyese mpe ke te, Alex, ke omanda olobela ata mpe bamusicien ebanda osala mpe ata bien. Bienvenu Momwenga, ye abi aza ya Tiango JDT. Mwa liloba mwa bien oyo esepelisa bafans na yo na album na yo, ndenge obimisa yango, oyo baozela yo, bayeba acteur principal. En tout cas, ngai esepelisa bango. Ngai vraiment naosenga merci mingi na bafans na nga, parce que batikala fidèle malgré ce temps oyo nabimisi album te, mpo mona mpena bato basoutenir yo. Mais biki bakomi mpe kolemba. Te, moto alembaka kaka, parce que moto aza motu. Moto alembaka kaka na nzala, moto alembaka na mwa déception, momoi kaka bazongani lobi nango. Ezaka na moto alembaka mpo basala ye bongo. Moto alimité, moto aza nzambe te. Donc, mais ngai napesaka merci trop, parce que bafans na nga vraiment baza na ngai toujours, batiki ngai te. Merci na patience bozwaki. Eza faute na ngai te soki album ebimaki te après 7 ans, parce que nazali na contrat moko ezalaki ya 5 ans. Alors contrat na loko esolamaka bien te, esengaki fai navanda 5 ans na mobimba sans nasala album, et après nakoka kobanda sikoyo kosala album oyo naza kosala. Donc voilà, bozala na bino su kala mingi te. Donc tobimisa bino album na bino. Bana Kini, toza na concert na biso vendredi oyo de 24 na Fiette. Donc toza ebele na GB, bino oyo kaka Papopi de retour. Donc donc c'est que ozonga kala te. Donc déjà nde tozosola boye, lobi na ntongo na na avion. Na soir nango na mboka. Ok, mboka mpona obeta concert. Donc nake concert et puis finalisation ya sortie album, et puis tona ntango ya vacances. C'est ntango oya boye. Bana Ngola déjà, Pichu Djembo, Bomolo, Didi, bino tout. Donc kala mingi te toya Ngola, mais tokoya na okini, tobetabeta nanu. E bambote na ngai, bino boyebi kaka na bapetits na ngai, bamaster na ngai, bavieux na ngai, bato to basunga ngai, on est ensemble. Donc Papi Mulopwe Dipon, hein, Mulopwe, Seleka Sala, diamant pur quoi, yo mo oyebi, petit na nga Gaël Muscador, Gelor Mulopwe asimi marketing kota Kin kuna, Alexis Bilele, tobosani te Sandra Shishiwa, hein? Sandra Shishiwash, tobosani yo pe te. Lorette Poto, la Kardashian quoi, Jolie Maya, la sœur na nga Ndal Bandal, c'est Paris, Jessica Chilanda, petit na ngai, Bijou Sokoni Sokosoko, Pire Petit, Gelor Masungi, Arlette Mayala, Depso Matuku Matuku Deps, Aline Kalonji, Alison Kalonji, Bankana double coach, hein, coach yoyebi kaka. Donc nabeti mwa vite fait, naozongaka masolo na biso ya 3 nde tosololaki. Donc eza nango en cours, donc kala te na oya. Angela Chingila, tobosani te Onos Limbambela Sap, Cédric Dandi Chic, Pi Roger Petit Prince, yebi kaka masolo kala mingi te. Siki koti eza deya na terrain, nazoyokayoka mpe te Arno Technologie ndenge moko bato na ngai, mais nazoyoka te ke sili koti soki ndenge nini to nini. Salon Eclipse, tobosani te salon chez Torio, bino mo boyebi Rams, Rams déjà. Rams ya Gaillard, babi petit mais costaud. Donc toza na ye Patou Mali. Avimba na kati. Ah, avimba na kati. Avimba na kati. Ah, donc on tata ya maneke, mais aza Gaillard. Ah, danse, donc avimba na kati quoi. Donc Igor Kakesi. Grave. Donc mais bato na ngai, donc Junior Kalimas, tobosani te, ah, la danse Montana leader, yebi kaka tozalaki, tokozaki déjà planification direct. Donc Abraham DJ Koko, petit na ngai, oyaki kala mingi te, mouvement na oyo eza le marquis Koko di Koko Onoya, Papi Onoya, Papa Nonoya mpe tobosani yo te. Gikakese e tobosani mpe te mokonzi ya site oyo Zebele Mobobo motema ya Pamela Tshibaka. Donc bana Kin nga na bino kala mingi te. Merci. Babi eza ya oyoka babi ke mokili eza ya vraiment ya osepela na www.congovibration.com babi bongo mpe nabosana te ndeni ya babi ramsi ya gaya babi motema ya bbc hollywood 5e regard nga babi teke ya longwe da 5e regard akomi sikoyo 10e regard mpo ye nde asimbi mpe masolo babi faut to remercier toujours ba oyo ba oyo ba soutenaka biso na Congo vibration oyo bayaka mpe oyo bazalaka toujours à tout moment présent et pas la diva donc euh, na Karine Bukaka Willy Finini hein? Mariam Kawaya Energie Shana Sandy Beligo Boris Wawina Falon Santiago Falon Santiago na bete na belero R nyonso Princesse Eloyafa Tati Muteta le grand pétrolier Tati Muteta le grand pétrolier na bwaki pe ake o te la diva otiaki pembe te bon Pati Ambroise obwaki ye te ah. Oh, Pati Ambroise wana mutu na wana biro Pati Ambroise Pati Ambroise wana wana vie na nga wana katimini wana vie na nga Pati Ambroise ba Tati Lopez ba bato na ntango okita kin bango bakozala te nayebi ke ndeti Pati Ambroise obe moto oyambanga mpe na kin Odon Chobo, bango baoyamba mpe la diva ntango la diva okita kin donc masolo eza vraiment bien babi la, la, la lyonnaise Getty Kam, Getty Kinavuidi Nadine Makengo Nadine Makengo babi eh, wana Ghislain Lukundila donc babi bureau etikali kaka pe yango babi Congo vibration toujours babi tokote kaka toujours ko vibrer tomokoma na suka ya émission na biso donc osenga JTT totelema ata to topesa ata mwa ba au revoir po chancel nzebo asepela bana Congo vibration basepela donc na suka émission yango ekeleki vraiment ndenge tolingaki vraiment la diva ma popi ma popi bapesa osimba ndenge aboyebi kaka sili koti yango nde masolo donc bazela yango deja babi bientôt mama aleki yenda remplace mama nakomi wapo nga nazangi miso ekomi nga mboka mala emission wana silikoti silikoti kala mingi te kebe okanga te nga na osote yango bien po ekanga te po ekanga te fona jise mwanda jise mwanda babi chaque vendredi na dimanche retrouva ezaka moko na grand libulu manzembe ah, marché central marché ça babi chaque vendredi ba musique ya bien ebetama kuna ba mission bolinga ba nzembo mpe bolinga ba nostalgie ba nzembo ya bien boza vraiment osepela rendez-vous ezaka moko rendez-vous ezaka moko chaque vendredi na, na dimanche biso nyonso tu na marché central grand libulu manzengeli donc basolisa derrière osepela bamusicien oyo bayembaka mpe osali moto ayembi mpe abona oza derrière osepela donc na suka ya émission na biso babi congo vibration toujours babi tovibre na ndenge ya gt tovibre mpenza ramsi ya gaya jise mwanda james suka découragé francis waiza izemele mobobo izemele mobobo babi izemele mobobo motema ya pamela chibaka pamela chibaka tokomi na suka ya émission na biso à la prochaine.